bilongwa nanga akotia moto makasi ndeko to na mahele mosusu o to kobimisa mokola tui ba na misato to mokwa tui ba na mibale to kozia ba kambi na biso tango to komona te nanga tie moto makasi akoti si masini wana na banda kwa maponi ba kambi ma biso ba ko pesa biso nzela o to kolanda na kobenga o mokola na ko ko to komine le ko ya ko bundisa shadari ko paisa ye okingai Kole kisangonga papa mbate ba monsuzo kotanga sope baba yu opoza ya solo bata isa shadai mandoki. Yabiso ese tali shadai ko bete ye te suka. Okingai? Toko bete ye boye te suka. Tala, ndako wana. So onde kwa kota, ta ndako wana okomona. Tala bachena na elongina. Yomoni yangu ndako wa shadai. O atongi tango wakoma ki ntoma ya interye zungi. Shadari kombo na ye kominga yi kotanga la monoko. Uwe rasona ke otanga ngokuna na na kimbantse ke neti ne, te babo mawe rasone te yoka siko batawe rasone bako kosa te balobaki nepo na bongo te kasi ale kalisusu alo bate shadari yaza kandida nae ale kaloba yango eh yango sani ambele epasuki lelo nanda kona ngai Samuel nde moto apasoli ngai ana hoyo na humela na kikomba ye Okani singa lelo yona zote mwenye. Ici c'est Elubu ya Nkolo. Bien aimé, banyuzi zawa. Yo zawa pi. Tongo yetani. Mapata yifungwami. Moi yebimi. Soleil News Info. Diata Bao. Voilà, fidèles téléspectateurs, chers internautes et abonnés du Soleil nous info, bienvenue dans le numéro Yassika émission Nabino. Avec honneur et plaisir, tous les anciens vont représenter Bino. C'est un nouveau numéro, moi c'est Alvance Kabuya, authentique, comme on aime appeler. Merci à Maman Soleil Diata, Diata Bao, Oyazali Mokambi Mounene, ya Soleil News Info, Oyazalara et Tebozoa Information, Oyazoli Kanakati Yamboka. En tout cas, tout PC, merci. Et puis, Bambo, Tebele Place Azali. Chers internautes, na numéro oyo ya émission na bino tozane sengo ya koyamba mwana mboka Mike Mukebai oyo boyebi mopandisango monene ya mboka na biso azali moko na kati ya groupement AAD oyo ezali dirigé par Pierre Lumbi oyo boyebi cadre monene ya ensemble pour le changement plateforme ya Moïse Katumbi Chapwe mwana mboka Mike Mukebai ndenge na ebisi bino aza invité na biso ya lelo boyebaki azali candidat député provincial na commune ya Lingwala le numéro 5 et puis candidat député national na Lukunga numéro 80 alors tokoyamba e pona kobeta mingi mingi masolo o etali élection masolo etali machine à voter masolo o etali mwana mboka Martin Fayulu pe bandeko ya ngambu ya FCC alors merci na particulière attention o bolanda biso na bandeko nyoso oyo ba soutena kabiso merci na Albatros vaste oiseau de mer Alvin Bukasa depuis Cape Town o azali molandi monene ya Soleil News Info et je tiens aussi à signaler bandeko nyoso ya Cape Town que Alvin Bukasa un grand nouveau leader ya opinion politique o azali na parti politique ABC action bantu du Congo o ya ekambami na ye moko Alvin Bukasa na mboka ya Cape Town ba kongolais nyoso ya diaspora ya Afrique du Sud. Vous êtes déjà un leader monene oyo asimbeli bino masola politique na ngambo wana. Je dis également merci à Mouna oyo azo ba image kitoko. En attendant, Mike Mukebai a rejoindre biso à na plateau. Je tiens aussi à saluer Nies Makiadi Diatabao également Freddy Memba et Serge Mboyo bandeko balandi minene topé ba abonné minene ya Soleil News Info. Toyamba Mike Mukebai na plateau na biso pona kobanda kokota na kati introduction à ma solo. Voilà, fidèles téléspectateurs, je l'ai annoncé au début, Mike Mukebai est notre invité de ces numéros. Je m'en vais déjà lui dire bonjour et bienvenue. Bonjour.
Mike Mokepai, finalement, CENI et le gouvernement congolais sont bah, déterminés à conduire Bisson à l'élection. Je vu même vous êtes candidat provincial dans Lingwala et aussi candidat député national dans Lukunga. Est-ce que jusqu'à présent, tu as toujours commettre en doute l'organisation de l'élection pour le 23 décembre? Je suis content que tu sois en train de faire. Je suis en train de faire 70%. 30% de 70% de tickets. 30% de 30% de tickets. 30% de tickets. Et là, on a yébi, on a eu un peu de tickets. Il y a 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 un peu de tickets. Yangoana, bisoto ko milengera, ko banda tende kwa toke maponomi de. Tangi be maboko to bito ke maponomi te. Toko milengera. Toko ebisa ba imboka soko mokolo wana. Ba yibi elonga ya ba imboka. Ba imboka mbalawana, ba kendo luke elonga la bango paisa. Ba okendo ko luka yango. Nanga milengera ka. Na banza ba ko luka kanda ya ba imboka ndenge zali. Ba ko mona ndenge shadai ba ko zomela kai biska nza ko kendo. Ko zomela ya ko zomela. Quand on a un peu de temps, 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 on a un peu de. Voilà, mais problématique, il y a machine à voter, et ça a toujours posé problème, puisque une grande partie à l'opposition n'a toujours pas convaincu la machine, alors que CENI a déterminé en même temps l'élection avec la machine. Déjà, dans mon lieu pour bandit campagne, est-ce que c'est pour aller aux élections toujours avec cette machine? Ndeko, celle-ci à l'obakiango. Bakambe, il y a Bisso, il y a la mouka à l'obakiango. Machine, il y a un peu de. Toko bunda etumba pote masini wana elongwa nanga akotia moto makasi ndeko twana mahele mosusu o tokobimisa mokola tuyi baina misatu to mokwa tuyi baina mibale toko zya bakambi na biso tango tokomona te nanga tie moto makasi akoti si masini wana na banda kwa maponi bakambi na biso bakopesa biso nzela o tokolanda na kubenga o mokola na kulanda. Voilà. Alors, Lelo, namoni osa derrière Martin Fayulu, o azali produit o ebimaki na accord ya Genève, c'est-à-dire candidat commun et opposition, bien que contesté par un camp, mais yo osali derrière Martin Fayulu. Soutien na yo na coalition Lamuka. O Lelo, tozo mo na coalition Lamuka, tokenda ki 7, tozo ni 5, eza presque dissous, tozo ye batte. Qui est le vrai candidat de l'opposition? Qui est Moutou Oyo à Koumema, peuple congolais, na l'élection pour na Koubima et puis qu'on soit charge na Bango après le 23 décembre? Nayoki au Tangi Kombo à Fayou Lobi, Tenga na Kopesa Fayou Lumakasi, na Kosukaye na Kopesa Maboko. Et y'en a nous Kombo à Martin Fayou Lute, Ongo na Koumema. Na Koumema Kombo à candidat commun. Tokenda ki na mikili ya poto pona ko misa candidat commun, to misa moko na kati na biso, et bon, go biso soto sangana to pese makasi. Tokende kuna te potolo bate songolo yonde ole ki biso so makati yokumba biso te. Tokende poto sangana e bongo to pesa moko makasi. Yo zo luko tu nanga candidat commun. Tango faolo ayawa bana ki sasa bayimbi nini. Candidat commun te yokolwa candidat commun mosu swa. Okolwa candidat commun mosu swa. Yo mwende bana ki sasa bayambi ete. Bana ki sasa balakisi te binzambi nzambi na bino ya ba parti politique wana ya biloko akotia pembeni. Sika tokolo bela Congo. Wana za candidat ya Congo, candidat ya Mbongwana. Bana kisasa balakisi yango. Bao babanza kate bango batonda ba mine na kisasa. Ba mona ndema kisaba kideki naoki bilenge ba koebisa ngai kulutu biso to yaka makambo makambo ya politique te. Kasi tango toka etika kate bato ba kolobela kombo ya Congo. Ba mosusu te ba kenenzela ya Congo ba zongi batangi be kombo ya base yango to yele lona nkanda pona kolakisa bango te makambo ezoba ma ezali Congo. Je suis un candidat comme un candidat comme un moko, candidat comme un Akimi Balete. Babiminze, est un bango, Bago Bengande, Bago Benga est un bango, Tango Yano Bangote, Tana Tango Yano Bangote, Ndeko, Tokomine, Leko Yako Bundi, Sachadari, Kopai, Saye. Okingay? Collègue Sangonga, papa, Bateba, Monsuzo, Tanga, Sope, Baba, y opposa un solo, Batai Sachadai Mandoki. Yabusu, c'est un Sachadai, Ko Beta, et Souka. Okingay? Toko bete boye tesuka tala ndako wana
sonde kwa kota tanda kwa no komona tala bachina na elongi na yomoni yango ndako ashadai o atongi tango akoma ki ntoma ya interieur mi solo ya bula matali tanda kwa tongi na lomba yomoni yango yomoni ndako yango wana moto bo yako matukonja mba soko akomi akoluka komtonga mbango eko kenda te tuta mapata atonga mbango kuna na ndako wana mikonyo so bilenge bayaka wana babeti mbunda bayembi bayembi so ekomi poko bapesi bango koto mi balé ya franc congolais mbala suka bapesi bango koto moko bitumbe bimi wana soni moto akoluka koma mukonja mboka tama kambako sa biso to sito tasi chadai mando biso to sito bisi bayimboka esika nyoso to ngai na kamwe likamba matin fayu na ebisu yo na kiti na pompage na yepo na kokaba mwa nkasa mike mike pona maponomi pona ngai moko bato nyoso ba kwebisanga soko za na fayulu te tata wa ole katenga bite yeyo na tielongi candidat à commun à biso yo yo kite kuna na kisangani bato ba komi ko teka biloko ba tiene longa fayulu ba ko teka bato ba benga ka batoleki so ba tambo na kinga ba tie bilongo ya fayulu fayulu atondi na kinga kisangani kuna yo kyango te nde ko sesini biso mungunda na biso toko buna na shadali to ebite toko beta yo tali si mashadali tala bilombe ba si mashadali bemba katumbi et na sima ah limisa monoko ebeti libako na banzo kolongola o na lobio katumbi bemba muzito matungulu yoko muna bilombe sikana biso nyonso kongo mobimba kongo mobimba sima ya fayulu ndeko nani akolonga biso nani akolonga biso mboka Mike Mukebayi. Je suis venu soutenir Martin Fayulu de part et d'autre, ça vraiment convaincu. Je suis Martin Fayulu. Mais est-ce que pour naba oyo bazolo ba ke Fayulu aza moins lourd, il ne peut pas kokumba nation mobimba. Comment yo ki ko démontrer ba compétence ya Fayulu? Et loko wana se le kitolobi yango na lobi yango wa teto yokana ki tokopona moko bisonde tokosangana to vimbisa ye. Yo moni ndenge to si to esi Fayulu munene te tango ya ki mokolo na na njiri kuna wo ye mona ki kitaki na za moto moke. O bato milioni na milioni bato ina nzela candidat commun ya lili kambo ya opposition te candidat commun ya liba imboka bato asenga ki biso bango moko soko bopesi bango moto loko to sito pesi bango moto bango moko basi ba esi monene tango na ko tango makambo ya kisangani oko yoka ngote Fayulu asa ye monene Fayulu asa ye monene na vimbi be mokolo ya ki wana ba vimbi ya ye monene pota lunga shadari tokolanda bango te bonene ya ina kati ya bonene ya falu ya ina ba oyo ba na sima na yo na tangeli yo mini bonene ya falu ya ina bison banso ba imboka oyo mona ki biso milioni na milioni bonene ya falu ya ina ba mama oyo ya pompage yo na kendai ko tala bango pona ko pesa bango kasa na ngai maponi o ba ko yebisa ngai ba mama kama mi bale kama mi sato ba ko yebisa ngai soko za na faulu te toza na yote esika nyo soko le ka bato ba ko ba soko za na faulu te toza na yote ba ko lo bate soko za na candidat komete o yo biso ba kongomani to ko pesa makasi toza na yote masolo ya ko tuna ka soko faulu ye monene soko faulu se sita ki bandaka ba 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 ka te ba minene yo banda ba ba ko ya kisasa o mwe bango ba ya kisasa. De part tozoloba. Na yo ba bango ba leka monene. Banda ba ba tozonga kisasa mokolo bwana. Si kisasa eli bango monene. Bana kisasa balakisi bango te kisasa za bana kisasa. Mokolo kisasa za ta bete lango tolote. Okinga indeko. Mais de part tozomona ke une opposition divisée ezali ko maître Shadari Poa abima vainqueur. Aujourd'hui, coalition Lamuka ba ba s'est retiré ba créer deuxième coalition na bango avec leur candidat commun. C'est vrai que yoza du côté Fayulu, mais division wana ya opposition. Est-ce qu'ils ont bangi sa te ke ezo pesa po na Shadari? Bangi sa te po ba imboka ba esi ya Fayulu. E ko bangi sa te? Natali si yo te tala ndenge Fayulu ba yambi ena kisasa. Natali si yo te ba beta katolo banda ba mangai ko bana ko ya. Na ko ya lo. Et vous avez dit que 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 vous avez dit que
Voilà, Mike Mukeba, il y a des fidèles téléspectateurs pour comprendre comment est-ce que à Bois Kimbela, na Bino Nyonso, au Bisika Nyonso Bozoami, pour na Kocha Maboko Nyonso Bale. Tant que vous battez Fayoulou, Nani a Koka Kolonga Chadarite, au Bosse Gotuna, Bazomela Kinani, au Lobby, au Kakiangote, Chadari, au Kangote, Namisa Kuna na stade, Bato Batondi. Batali sibe longi na ene tando eke batali na stade bato chadari bima, chadari bima. Abimi akei? Soni. Tala makamu motomo mbalu kazwa bukonja kusala. Awa akei na maisha park. Abengi ba mama wa soda. Tata mpatashi. Apesa mbongo buwe. Mbongo ekatani. Eko kite bimu ke. Ya betaka to tata mpatashi. Ba mama, ba basi ya ba soda. Ba kumbi kiti nyonso. Kiti nyonso ya bato. Nako tuna chadari. Chadari oso futi ba kiti ya bato maisha park. Kenda kufuta. Chadari kenda kufuta yoza tata mpatazi. Jongi sani bakiti ya bato. Soni. Ngai na wako lega. Kuna soto chisi beko suwana yo. Nao kenda maisha pali. Nata so bakiti ya bato ezongi. Chadari kombo na ye komi ngai kotanga la monoko. Uwe raso na keo tanga ngokuna na kimbanteke. Neti ne, tebabo mawe raso nete. Yoka siko bata uwe raso ne wako kosa. Te. Balobaki nepo na bongo te kasi ale kalisusu alo bate, Chadari aza kandida nae. Ale kaloba yango. Eh? Yango wana baki misaki mbango yo, tata wera sone po lobaki, Chadari. Kombo ya Chadari ekomi lokole kila. Ekomi lokole kila. Otanga kupe na kati ata Chadari, Chadari. Soko, tala batu na bango ebele, batie, eh? Mkasa na bango ya maponu, batie lungi ya Chadari te, eh? Ta monsusu azaga na gumbao, doli. Doli nani wana kumunyano. Doli makambo. Atie, ba kasa na ye ya maponomi. A wana gombe, atie lungi na ye na Chadari na kabila. Po wana gombe, ya isika ya kimia ya batombongo. Na kitambo, atie lungi na ye moko. Voilà, vous comprenez wane zali Mike Mukebayi. En tout cas, alongone lungi ya kabila. Alongone lungi ya Chadari, ah pasi Chadari tana bato na yo moko bakumuna bakumuna elongi na yo nkele mpasi po na bato na yo ngana ko senga Chadari bo sangisa bato nyonso ba kandida ya FCC yebisa bango bala kisayo ba afishe na bango tinda bato Chadari batambula kisasa mbota ninge bato ya yo moko bako kosa yo une manière lokwa bazo wanga na ye bako wanga na ye ba yuda si baze bele par crainte de quoi bazo banga ni Baye bide soko tie lungi ya Chadari. Ezeli ekila te. Bala kisada babi wane ze ekila. Soko tie yango. Ata mongongo moko zwate. Vua moko. Libungu tulu. Voilà, Mike Mukeba est toujours qui c'est vrai na kochite, mais au souleva qui point moko ya Noel Ngiama Weranson. Déjà ngana olingana yedna tuna. Yo poza mo pandisa ngo munene o toyebi o bana mboka pe balingaka. Ba election o tozo kende eza vraiment différente na ba o nyoso to vivre déjà na Congo. Automoni députation et commis locaux la Wende Moutounion sans aucun n'importe comment déjà na olingato souligné en go tomoni bapandisango loco la yo et belé na ba candidature
tout moni ba musicien tout moni ba presque tendance nyonso ya batu ba tie candidature. Est-ce que Tokyo lo ba lelo ke politique topé députation et comme sauce moko kitoko oyo mutu nyonso za na posa meka ngai na na ngonga ya kolanda batu wana ba tie ba komba ma ponomité bato musuba ko lobate bato bakomi ko sa ko sakana makambango ya politiki moto nyoso ko motenga na ko babongote na ko senga nde ba imboka bayi bakopona eli ba imboka nde bayi bakopona na ko ko pekisa moto te aya ta lukaza motinda mi ya ba imboka okingai moto nyoso ezana ndingisa nae ata o atangi ke la cité soko babina ye te kenda nanga lobite na kotia yo motinda obunda na netumba ya batinda mina na palais du peuple na samia so etali beye okinga etali beye poto ana bande ko musubisika mususu o ya bango bazane ya kotinda azabe wana kasi ali te bayimboka bana mboka boye bakopona bato bako boko tinda kuna bango nde bakosate bomo na binza malamo tweza mabe tala moto bongo na ye nini asa sala na bomo ina ye nzelani ya kweko kome mabino makanisi nini asa na ngopona mboka bayimboka boye bakopona. Voilà, merci beaucoup bayimboka boye bakopona wane zali maloba ya Mike Mukebayi. Deja toko tape na kati ya candidature na yo puisque bandeko bazolanda yo baza vraiment na posa ya koye ba vraie motivation. Je pense lelo ce n'est pas que na lamuki na loti na postile directement na ke kotika candidature. Vraie motivation ya Mike Mukebayi pour na ko déposer candidature. Oza candidat numéro 5 na provincial na Lingwala et puis national na Lukunga numéro 80. Motivation ane zalaki nini? Ndeko na yoki mbela ya bayimboka bayimboka babele linga imbala nyonso bakoloba tomonye tumba no bundaka na nzela ya basango lokwa mopanzi sango oko bunda makasi pona mboka na yo ekoza malamu wana bayimboka bato ekoza malamu te tumba wana omema yango kuna na asamble toko liki ya tesoko ozali wana bosangai na bandeko mosusu bokobongola mboko oyo bosangai nandeko Daniel Safu, bosangai nandeko Christelle Vwanga, boko bongo la mboko yo. Toko likia yango. Na yo kimbela wana mingi, pe na yoko milo belanga moko. Na moni te nalobi lelo yo, mwa makanisyo na anango. Na mosala wapanzi sango, nga na saka mosala lokasa. Soko na komi na mosala lokasa, bato bako kutanga ngai kama mitano, toko to moko. Kasi so na keina politiki, na mwa maelo na anango, na mwa makasi yetu mwona anango, na kweko saa mwa ta ndambo pote mboke bongwana. Makambo wana mibale, yango motetini ngai. Kasi libosote na kenda, na mitalaki, na mitunaki, na mituni soke na kuoki. Po mosala ya politiki, yali ubaka nisaka na Kongo te osomba mituka, osomba bandako. Yali mosala, oyo yozo mitumba mbeka, pona bandeko. Ozo sale la bandeko, oza kose sakrifie na mituni, na lali, na tali nkolo, na monite, na kokite po na kenda, na sali la batu. Na zana lokosote, ya kotonga po na ngai, ya kolia po na ngai. Tango na monite na na makasi wana, yango na milo bele lote, na koti etumba wana. Po na boyi, temoko musuna oka soni, ebi mate, tala mokeba ya kendaki, tala leloye wana pakomi moto alibumu, moto ya supu, ndengo nanga Daniel, safu alubaka, moto akanyaka ndenge munga muna lubaka, moto akopomola mboka. Na mitali penza na moni, tena kwe kumitumba mbeka, pona bandeko nangai, yango moni na koti nzela, ya mapona mwe. Voilà, merci beaucoup. Mike Mukeba, je rappelle, azali mobundi monene, tomona kio même na ba image, wana, je me rappelle, tozalaki libanda mboka, on a vu Mike Mukeba ina marche, oyo komite laike, benga kindenga fukami, en plein boulevard, tu m'as beau l'icolo na kati ya bagaz na masasi et tumbawana oyo bundi pour l'intérêt ya population. Est-ce que poursuite nango ko poursuivre nango ti après parlement ou bien tant yo poko kota o koma mutu ndenge balobi mutu bakanyaka mutu ba français voilà excellence le chef de l'état tondeni et lokwa liboso na ko yanola yo elili wana oyo ko tanga o mokolo yo o batata laiki babengisa ke biso na nzela elili wana za pona lokumu nangate makasi wana na chaki mabolongo na ebi pae utakite. Soko na luki, makasi wana koko utakake pa nkolo. Kolo motapese yenga motema makasi wana, tenantia mabolongo na lobate, pona mboka nangai na kukenda tena suga. Na kuzongi sa lokumu na nkolo. Kongonde, esanjulama. Eali pona mboka toko bunda. Eali pona pete nangai te.
ndeko nangai na bandi tumba nanga banda kala lelo na mi butu kumitano na mi bale na vandi na ndemi pasi konyo kwa makolia na moke boti nangai bana bomo ibane lo kwa malonga te mama nanga kufa tata nanga zana isangia ane lo kwa malonga te ane lo kwa te malonga te asomba lopango nae atia bafuteli ndako mi bale ekuke mi bale yango ndali akanango aza tana mutu kate tata nanga na makolo ata mutu ko babengi kechoyo na sombeli yango te tala na komo bale monene boye atangi sanga na pasi na mapa ya mama nanga koteka na moto na vandi boete na ndiminyo swana mibutu kumita na mibale sikandenga zoba ya shadari basi bayibi bayibi babomi mboka nga siko nde na ya na ya kukota nzia mona bango zoba penza kela zoba tangi sanga na ibo na ibi ko manyola na ibi ko tato la makambote babandi ko iba mbongo na bango banda 1997 bayibi bayiba tongi banda ko lokwa nda ko na tali chiyo siko yo nde na suka tango bayimboka bakwempena ko benga na bango nga na ye nabi nga na ye nga nde joba na bino peta ngo ko tuna soko na kokoba ne tumba wana ndeko etumbo na bundi te lelo o ezali na kati ya motema na ngai soko lobby na kobine tumba te na kosani po etumba na ngai ezali te soko nkolo apesi nga bomoi molai mokoza na mibu ata tuku siki na tali sima na baninga toyoki lokumu tobitala ndenge tobongisi kongo eloko nga na koluka yango wana ndeko yo komona moto lokwa Denis Mukwege lokumu oyo aza nango ata na bamilioni wa kabila o kabila aza nango bakokani lokumu bakokani lokumu te Denis Mukwege aleki kabila lokumu oyo aza nango okotya na nani na shadari ndeko na bomo ya moto eloko motuya ya bemisolo na banda kote ozo comprendre babango na lokota li français bonne renommée vaut mieux que ceinture dorée kozana lokumu ya malamu pa bato ezali malamu te kozana mabanga ya talo na loketo okinga indeko merci mwenye nazalia wa nazala muke na ngana liaka kasi nazana no lendo pona ebite nazam moto na meke na mema balabala ovandi tata moko azaka moto mbongo kasi bato amuna keti na te po bozobele pe okomuna tata mosusu azanga na ya mobola kasi so bato bana makambo bakenda otuna ye babenga kai po moto abwanya bato bapesa kai lokumba pesa kai limemia owa mosabe tata tata na joba mbongo ne ya pamba yalo kwa moto na mbongo kasi ya moto milango asaka langwe aya kwe na babala lali nani akopesa limemia ngai pasi sa nga motema na mitu na kankolo na pesi ba na ngai kombo na ngai mukebai na ko bunda po moko na kufa kombo wana bana nga ba memango ne sengo eko makombo a sonite mwa na ngale kasi ka bia tata na zaka mo yibie tata na zaka moto lokute mwa na kombo metato tikeli nga ngambo te na lingi kombo wana za lokumu bana nga ba memango ne sengo poko nga za na mokilite etumba na ngai. Voilà, merci beaucoup Mike Mukebai, merci na nengo ya mbibiso de temps en temps. Ngai nde na pesi bino matondo mingi te bokanisi ko benga ngai te bolongwe mosika boliki boyete bobinde kwanza mwana mwali no bakolo bapona mboka penza matondo mingi na bino na mosape bo sa pona mboka. Voilà, merci beaucoup merci na ba téléspectateurs qui sont abonnés ya Soleil News Info avec maman Soleil Diata Diatabao. Merci à Albatrice Alvin Bukasa, à Simbi Diaspora et à Cape Town. Également, je dis merci à Babi Njoli et à la Fondation Mireille Wankake. Je vous remercie prochainement dans le numéro de Yassika, car on est dans le salon de la Moussala Authentique Alvance Kabouya et Zalingaï. Je vous remercie de son beau TP. Merci à Bolandi, à Bokebi Oyo Bolandi Bisso et tous les rendez-vous. Prochainement, je vous invite à Yassika Basige, à Yassika Pé Masolo et à Yassika. Au revoir.